Lelo ame mpo na nini ye Diangienda eh, ake kokamata esika na tata na ye? Ekokaki nde bapesa moto mosusu. Eske ezali ngai moto ya liboso nazwi mosala ya tata? E Yesu azwaki mosala ya nani? Ya nani? Ezali mawa. Tata Abraham na moto aremplaceke ye ezali noko te. Nani? Nani? C'est-à-dire bato wana batangaka na bango mokanda ma tata Nzambe te. Nkanda na bango ezali mpo na nini nga moto na remplace papa? Nga mpe na mitiaki te, ngai nabangaki. Soki otali elongi na ngai epasuki na ntina wana mpamba te nabangaki. Kasi bato wana moyen te. Esika sika babandi kotuna soki Diangienda akufi nani ako remplacer yo? Yaka kaka na kotia yo esika wana, yaka kaka, yaka kaka na kokamata yo mpenza tutu yo kiti yango, vanda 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 na yo ete bilumbi kwa okalaka na nani zabi. Bango bakanisi soko oyekoli mingi nde oke kofanda na kiti wana. Ezalaka ndenge wana te.